Wapi bolingo Francine Ngembe? Wapi bolingo Francine Ngembe? congodialogue.com. Ifalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com. Un grand merci, fidèle cher internaute, nous avons branché à Kolanda, émission kitoko partout dans le monde, émission bana poto, bana bana Afrique, bana Asie, bana Océanie, balingaka, pourquoi pas na bana tout ya monde entier vraiment ba préférera kotala site Congo Dialogue Maman Francine Ngembe place balingaka kozwa ba actualité na bango ya kitoko makasi, pourquoi pas évolution ya ba star na bango, pourquoi pas kolanda ba actualité ndenge ba artistes bazobimisa ba produits na bango. Tomoni mpe ba Trésor Nzinga babwakaki, ba Ferre mpe babwakaki, donc makambo ezaka ya koyinda. Tozozela mpe le 2 juillet bandeko mosusu mpe bakobwaka nde bazozela yango. Vraiment lelo esengaki bongo nazela bino Trésor Nzinga oyo bazalaki ex musicien, aparcouraki na Maison Mère, akendaki Quartier Latin, lelo basali carrière solo na ye, aza na ba frère na ye, bazobundabunda ndenge ezalaka toujours, mobali fo bunda, asala chemin na ye na album ya sika ebimaki, single, ndenge ye moko akoprécise ba makambo wana ezokendele. Vraiment so oza na ntongo, napesi yo bonjour, oza na pokwa, napesi yo bonsoir. Mingimingi tobetaka kaka tolo mpona Congo Dialogue mpo eza site na biso tolingaka mingi, bana poto, bana Belgique, surtout bana bela. Vraiment ve nanga Piero Ngombo El Picasso ezali lumière ya Belgique, pourquoi pas ya Willy Musheni code ya mboka, et sans oublier nabosani yo te Junior Mamingi depuis Canada na kati ya Edmonton, napesi yo mpena bambote ya trop, pourquoi pas Adamo Kumbu. Naza bongo na Trésor Nzinga, tosolola vraiment lelo kitoko makasi, et sans oublier Piero Ngombo El Picasso, Mama Francine Ngembe et ya Willy Musheni code ya mboka. Bonjour Trésor Nzinga. Bonjour Nyamabo. La kumbwana fort. Ouais. Santé ça va, santé ça va, ça va. Trésor Nzinga, bana poto, bana monde entier bazolanda biso, pourquoi pas bana Dubaï, les boss Mukendi Kadima, Mfumu Kadima bazolanda biso depuis Dubaï, pourquoi pas moi Mirajab bazolanda biso. Toye vraiment lelo po tosolola na yo Trésor Nzinga. Tomoni obwaki album jour moko na Ferre Gola. Tomoni bor na yo mpe ebimi. Sikoyo oyebisa biso eloko nini osali mpenza mpona bor wana ebima kaka jour moko na ya bashetani bato bazobwaka, mais yo préféré obwaka kaka nzela moko na bango mpo wana? Nga nabwaki album te, nga nabwaki générique, eza single. Ah, eza single par rapport ndenge asalaki timing. Bon, d'abord eza bien avant que otya nanga makele trop te, parce que omoni bula musique oyo esengaka po bato bayoka, bajuge. Yoko otya makele trop, soki esimbi te to voilà. Nga na nga na début ya carrière, nakoki jamais kozafrontani na ba na sheta esimba te. Déjà eza nga na salo calcul ya staff na nga no tozobwaka lokolisaka eloko moko bongo nano le 9, hein, le 9 à juin, le 9 juin nde yango mpe esali bien, bato bazo koapprécier, donc ça va, esalanga mpe bien. Déjà yo wana kini okopesa sango déjà, donc tout le monde d'accord. Vraiment ya lokuta te, même tofandaki na ya Willy Musheni code ya mboka, tonda otala générique na yo, mais naboya kosoka toza na ve, tozalaki na ve, totala générique na pale na ma campagne na Tade Motikile, totala générique, mais ya Willy Musheni mpena apprécier générique no makasi. Vraiment nga mo nabengaki na téléphone nazo Trésor Nzinga na ni générique no kitoko makasi. Merci na ya Willy Musheni wana vie na biso déjà, donc wana na vie oyo tobenganaka de temps à temps na baconseil ya vie mpe tozosala nde bamekini. Donc voilà, ngai eza mpena eza oyo na ngai naobenga yango avant goût, reconnaissance, bacadeau, parce que nakokaki koleka kaka te sa nazala reconnaissant na bato oyo apesa biso baesprit ya ndule oyo toza nango lelo. Yango mona esalaki reconnaissance, bacadeau, mais générique ya titre eyebela ngonga mpe ezali bacoupe décalé, ezali banzembo mpe ezali. Donc nayembeli ve na nga Bijou Mateta coupe décalé wana, na dédiaki yango na ve na nga Plakata de Bruno. Donc eza bien, eza ata mpe na ngai Aziza Lombi ke bakosepela fort parce que nazobose mpenza, nazobose mpenza, donc nayebi ke makambo tout eleka bien. Trésor Nzinga, cri moko ozobwakaka wana na générique euti obima, remerciement bacadeau, eza makasi fort, mais ekombo nango ekimi asi bana poto bakoyoka yango, vraiment esepelisa Francine Ngembe na kati ya bela place azali. Eza na sebe ozo na ebandeli. Bon, nayebi te en fait. Vi na ngai. En fait, na premier générique, ntango sebene ebandi, nabandaki na zizele zinda kitoko na yo ezotelemisa mbwa ya matoi elenge lisusu chilengi chilengi chilengi. Apo nabwakaki imeni kokodiko esoswadie montuni yebelaka ngo ngonga. Fally Ipupa Dicap ayebelaki ngonga ngonga Ferre Gola Jesus ayebelaki ngo nga pe natimbeli nde ngonga Patou du Nord ngonga Patrick Ebasha ngonga Bapesa ngosu moko eh. Mokonzi na ngai na oyo osala mpo na ngai mokolo anniversaire na yo nakomemela yo bakado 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 donc voilà. Nzinga bana poto ozongisa mwa image cri nini oyo esala lelo mpe okoma Trésor Nzinga en forme boye osala mpena caché. Quadra nakomi na mposa komona mwana namona mwana nalingi namona mwane namona mwana kachi namemela nini mbuma tondolo onono mbuma lidame. Donc cri oyo nde yango esalaki mwa mokili comprendre mwa grandeur yango. Napesaka toujours merci na levi na biso Quadra Koraman. Donc ye nde apesaki mwa bavaleur bamwa te, nde apesaki bavaleur oyo baopportunité. Donc voilà, bato bacomprendre ke naoloba na se, je suis vraiment pas motivé parce que lobi na studio, na studio faut toyemba na bachanteur ya mboka oyo nde esengaki faut navanda trop na palais. Donc voilà. Namoni na Maison Mère vraiment ozwaki chance ya kobwaka album ya kobwaka te. Non, bato te bomoni vie ezalaka facteur ya chance. Donc place moko esimbi te, place moko esimbi, comprendre nga parfois nalobaka azwi na Maison Mère nabwakaka ntango so na Quartier Latin ndenge nabwaka te, comprendre lokola nabwaka na Quartier Latin eza mpo kesa monene ya Congo. Donc Dieu merci quoi. Lelo esala olongwa Quartier Latin? Quartier Latin na Ozalaka na mokanda okozonga na poto lobi? Ça n'a rien à voir. Quartier Latin kuna longwe déjà te, mais naosala yebela ngonga yango moni na je suis vraiment trop occupé. Quartier Latin olongwa, ozalaka su te. Quartier Latin ozalaka su te. Oza Nzinga, bato baotala biso na Quartier Latin. Nga voyageaki na fe, tokendaki bavoyage na Elonda na Brazzaville, natikala komona luki okuta na podium, natikala komona te. Namonaki kaka frère no ordinateur moto abwakaki baconcert na tu ye moko. Yo même mpe na Kenya mpe ozalaki te? Eza ntongo ya Kenya mabele ebele na ngai na Belgique. Non, ça n'a rien à voir. Mais soki otui micro, otuni ve kwa soki Trésor alongwa, soki alongwa te, nalongwa te. Quartier te, bato balongwaka te. Na projet nde naosala mamo oyo eza mpona bien na nga na vie Rambo mpe bawa na ma oyo soki mpe abengi nga petit na nga ndule moko ezali ozo petit na nga boye nakende ti na oboya appel à vie te wana vie na biso ti. Sikoyo ntango oyoki appel à vie wana, sikoyo bana mai koto baotikala na position bien te, bamonaka yoyoki no koto otiki masolo. Bana mai bayebiki ndenge eza wana. Vie Quadra aza koko na bango, aza père na nga. Donc soki naki mpona aider vie Quadra eza teke na otika babenda nkombo na badikembex izolela jamais. Bango baza basoda oyo bazodefendre masolo, bakozala wana, bayebiki nga nake nabeti ndulu nazongi. Merci Trésor Nzinga. Trésor Nzinga, sikoyo ndenge ozalaki na Vensone, ndenge oyaki mpa Kofi Olomide, sikoyo place nini osantaki mpendaki oza à l'aise ke Quartier Latin na Maison Mère? Place nini omona mpendaki tie naza à l'aise, na travaille mpe na boulot à l'aise? Nasanta nazala à l'aise na Quartier Latin, très très à l'aise. Nayebi te quoi, soki nako remercier mpe Rambo ndeni wana na vie. Oflatte te bo? Bon, naoflatte te mpo naloba vérité. Moni vérité eza vérité. Nga vie Quadra asali nga fo te. Émission mosusu eutaki koleka a totalaki, obimisaki baingratitude ke Verambo ingratitude, Verambo boye na baréseaux sociaux tomonaki yango, parce que nga mpe nyama koo nakundolaka baactualité fort. Tolanda Trésor Nzinga, me koto ndimi ve no, me kuna popolaki ve no. Donc tomonaka aire moko bozalaka aire moko, omona oza nano na produit te, ozoboya ve. Ntango produit ekobima, okomondima bave wana baza bon, baza bagrand. Omona teke bozoflatte kaka bave, kaka bozoflatte kaka bave kaka. Bon, eza ngai naza na émission ata moko te na boyi vie to na popoli vie. Ntango soki olandaki banoni baannonce, baannonce wakomakomaka batitre, voilà, batitre muka titre Kofi asali boye, Trésor afingi boye, jamais. Soki otali mpena omonaki natikali koloba jamais mabe ya vie Quadra. Mpo nga soki nalobi mabe ya vie Quadra, seki mokili eza mabe, parce que asalanga fo te. Nga na nakendaka poto 2, 3 mois, 4 mois, nayebi Quartier Latin, nakutani na disque soki disque déjà ebandaki, mais bapesa ngai intro mobimba. Donc comprendre nga mo lelo, nga mo lelo naosala makambo, nao comprendre valeur nini ya kopesa mutu makambo. Ozocomprendre? Donc vie soki asala bamise mosusu mabe, vraiment je suis désolé. Nga pepele nayebi nde kaka ngonga tali kaka l'air aire oyo po koyebela. Merci. Napesi bambote na nga vraiment na Papi Chako Cashmani, vraiment Papi Chako Cashmani na kati ya mikili na Amérique. Donc deux fois te, pourquoi pas Apocalypse Bela, babien ngondolo ngondolo Apocalypse Bela, yo mpenza nde suka masolo nyonso mwa Mirajabu. Sans oublier José Moko, Maison Africaine Food na kati ya Allemagne, ndenge ezalaka kaka na nga José Moko, nabosani yo te. E Mamingi Junior, Canada, Canada toujours. Nazo Nzinga, bana Poto bazolanda biso, bana monde entier bazoyoka o ndenge osali masolo na bana, bana mai bosangani. Est ce que bokoévolue normal ndenge yo mpe bayamba na bacarcel te? Asanga na motu te. Ndenge oza na bana mai, obengi bafrère, botravaille, ozwi ba Nga nde makambo. Ozobeta na bango bagénérique ezobima, bokobeta na bokota na bango studio. Est ce que soki mpe mwa quelque chose ekoti, bokopartage ensemble, même moral? Nga déjà naza motu oyo nayebi déjà kopartage na baninga. Omona ba 100 000 eyekabola bamouvement. Non non, en fait problème eza nini? Nga nde bafrère, nga nde motu oyebela ngonga. Bamasa bazoya na bakoni mpo bapusa moto epela, comprendre? Bon, soki damasi ebeli nde bato batiaki bakoni, bon, dameti, tu comprendre? Voilà ntina mo oyo baza fier, baza fier parce que plan niveau kini eyambi yango, niveau po tozosepela na boulot nasali, boulot tosali, baza fier, bazobenga de temps en temps, tozozalazala. Donc voilà, ekende yango bien. Sikoyo so ndenge oza bongo, ve na wabi azwa atya na maison production na ye ya Kofi Central mpo komema o. Te, wana ata na ba 4 bord ntango osala. Mama nani apele yo boye? Bon, soki apeli na ya conseil etangi misa quartier la te na okende, mais pe petit na nazwa plan na yo, nabimisa yango te nsima. Obanga bwana? Naobanga te parce que je suis déjà quelque part, tu vois? Donc nga na décevoir te mpuna, oza comprendre? Donc nga na bongo te, nga na so nazwi ligne droite, faut ndenge tokenda na droite wana, tovide yango et après tokochanger ligne. Ouais, grand merci à Adèle Djogo depuis Paris et sans oublier Belote Mbonga, Chic Dame et Claudine Pamplemousse. Bana Paris penda solo basera nanga penda balingani ya makoro makasi, surtout Adèle Djogo. Parce que, ouais. Félicitations na émission, franchement t'es posé, tosala émission bien malgré so otalinga omona mwa face à fatigue pour chaque ntongo nabenda nkombo mwa mbangu, ozo comprendre? Naza mpenza fatigué ya kolia, mais te mizalaka yo naseka na ngai Francine Ngembe po yo naseka na ngai ya ndenge ya balouvière fo momperera, donc Abdou Mokabila, voilà. Na question Nzinga, est-ce que vous respectez ba contrat na ba production na producteur na? Déjà producteur nanu tovide makambo tu te parce que azali mpe na badoute na ngai. Ntango plein bimi, ye moko abengi nga, seki abi oza mystique, komo kosala makambo oyo. Donc voilà, nde naozonga po to sikoyo tokende mpena tosoli pepele. Ape sire na moko eloko na osala esima. Comment misusu basala makambo bakasire na bango te? Bon, ngai naza sûr déjà. Normalement oyo toloba boye, plan eza déjà te. Naza sûr mpe naza sûr yo botali yango. Donc ntango otali yango déjà, nini tokoloba? Tika eloko nga problème nanga ezalaki nano kosimba ou pas, nasala eloko ya malamu, ozo comprendre? Eloko ya malamu nde parce que komona biloko ebele mpe simba et après eleka bongo inaperçu, parce que œuvre eza œuvre. Oyo nga nasala eza œuvre, eza na œuvre. Moto akoyoka ngo ata après 5 ans, tuna e jo abetaka générique ya malamu nde toyokaka baloi frakata, nde toyokaka bagénérique ebele ebele, kaka bagénérique ya bazaiko, comprendre? Okosanti mpendaki e a makambo. Donc voilà. Toza Nzinga, idole nyo ezalaka nini na animation? Ndenge banda loba na ntango ya kala, batalaku, idole nyo ezalaka nini? Idole nanga so ezalaka oncle nanga Louis Mazungi Dadaya, que son âme repose en paix. Donc Daya, oyo tu batikali babwakaka mpe bien na bule na na idole na nga mpenza ezala. Donc nga naza en fait, à part nanu oncle na nga, nasepeli na bavi moko ba 12 bale, baisiro bato moko boye, bafi na moko shikito ya bana koyemba na bango wana ndenge ya mbonda, mpo nga mna nauti na mwa ndenge na mbonda, voilà quoi. Kobeta mpe mbonda fort. Bon, kobeta mbonda eza mbonda ya kobeta te, orchestre bambonda babale mais ati ngai nabeta mbonda te, mais Olivier Mbonda, chef d'orchestre ya makambo. Oko apprendre ni mpe nga, donc voilà. Si naza bongo na Trésor Nzinga, tozokende malemi malemi, ate tozodéclare aza fatigue mpo mamba studio oyo elia mwa temps parce que bazokotaka mpe retard, mais nazochite na ye vraiment kala to te. Trésor Nzinga, bana poto balanda oyo partout dans le monde, message noko lancer à propos ya album ebimi, bakonsome yango, ebanda kokonsome, ebandi banda kokonsome yango déjà to ndenge nini? En fait, ngai misi album te oyo eza na eza générique bien. Voilà, avant goût, reconnaissance, bakado bana mikili, boyamba yango bien, bobetabeta yango posala bien. Na besoin plus ya baconseil na bino. Non, Trésor, namoni clip obinisi danseuse wana bien te, fallait foluka badanseuse mosusu. Non, Trésor, yo moko obwaki trop, fo bwakisa mpe baanimateur mosusu. Na mposa baremarque bongo na kosenga. Non, jusqu'à présent remarque ata moko te koti, mais naza na posa nango, comprendre? Petit na nga Rabi mpe aza wana, banini, Bogar, Rabi Mapumba, donc voilà. Nzinga, pourquoi pas ndenge générique moko ebimi boye, okomemela ata veno okofolo mide be Werrason, oketikele CD mpe ayoka na palais, esala mpe bien, outa na ndako. Soki plan nyonso esili. Mais eza avant. Mais eza avant goût, eza avant goût. Avant goût bakomemela yango président te, parce que bamemeli kaka goût mbala moko, parce que moni makambo oyo eza na kati yayebela ngonga, bato bakosepela fort. Donc osala ne fort wana, bato basepela, parce que générique oyo ebimi, titre nango babien, titre yango eza reconnaissance bakado, mais générique mpe yayebela ngonga ya album ezali. Donc ah, Nzambe, bato bakosepela, bakosepela. Merci na Dede Moupasse, mot de passe depuis Lubumbashi vraiment. Pourquoi pas mettre Waza Sipama Judoka na kati ya Belgique, mwana kitambo ya solo. Et sans oublier Célestine VIP depuis États-Unis, pena bambote na ya trop na mingi mingi kaka fe nanga Adamo Fumbu business na kati ya Dubaï. Et sans oublier moi Mirajabu, nouveau riche congolais, lipasa lipasa natanga kombo lipasa ya presse ya Wali, prêtre moi Mirajabu. Tant dans na Dubaï na bino sepela ya trop pe ya grave na zaka toujours na esengo. Ntango na bamona baprésident Fomu Kadima baza wana, namoni bazeka ngwala na kati ya Dubai, bamabe ya la différence, nazalaka na esengo makasi. Ouais, Trésor Nzinga, tokomi na suka. Mot de la fin na yo, badédicace, bato bakolinga kolanda yo vraiment, ekosala mpe bien. Tala kaka oza na Kine. Dédicace bana tu ya Bela Paris, bana Suisse, ve nanga Chéri Kasa, donc Adrien 5e, Canada, Montréal, bambota trop kaka teme, bato baza telema ebele, soki otanga bato mpenza ebele kua oyo to balingaka ngai, bolemba te na kosoutenir nga. Clovis Badiabioko, neuf fois prêtre, ve nanga Aziz Alombi, Faustin Ngombo de Bruxelles, donc enono Ngombo bouf na biso, bambote ka ya trop quoi, ve nanga Makison breveté, voilà. Président Mungenga yo yebi, donc tobundabundaka. Francis Vemba Jarman, ça va. Iya nabosani ami personnel Pato du Nord, ozwa bambota trop, Clover Nting, Robin Yuma, Gloire Paris, ngai nazalaka na yo, nayebi kosepela makasi quoi. Voilà, tika basepela mpo yo osepela koleka bango, tolobaka bongo mikolo. Tokoka bano mpe na mwa eloko moko esala. Ouais, nazi loni ya kala. Soka ate ya kala, ate ya sika, ya kala. Buka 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 nteri buka nteri kunyuma, soki nazalaki ata Jésus me nalamwisa moywe, soki ngai Nzambe nazekwisa Papa Wemba, kikitiri bukitiri kuna bandi na mboka tata Nzambe ayebi. Frère Alain Mulutu na Kongo, totikala na kwadrakura kwadrakura media mikomba koba nzenze nkoba. Ngai nalingaka binadama wo binadama media mikomba koba nzenze nkuba. Namoni mpe masa na ngai Sabina Musamaria, otala masa na ye, voilà quoi. Soki oloba ta ndambo esa bien, bamasa na Belgique. Nga kuna préféré Sabina mpenza na tutane mpenza na suka. Mais fala pesa ata bonjour Sabina, masa na yo vraiment quoi, otala masa na ye, so mosama, otala masa na ye vraiment, Sabina ye sikoyo. Sabina aza masa oyo kinaka ye mona kosala cri, ye ata nasali cri yango oyo osenga te Nzinga, tokende yango boye. Wana masa na ngai premier te, wana masa na ngai, wana masa na ngai banini, sabe mwana banini, masa na ngai banini. Mais yo totuna baquestion, ngai na journaliste te. Ata mwa 2 minutes bana poto basepela bopanzela bango bayoka. Ah, topanza. Lokoto na bela ye lelelelele musama mwana na bwa kananga na bela ngai ye mwana rantanga na nkota longolanga longo nyau rantanga na nkota bebe eh, mwana rantanga na nkota longolanga longo ale motete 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 kpa mama lelelele gbangbangba nga nabungi nzela eh, hommage badankada po botikaki nga mosika ngai ye kadankada yango nakomaki se mitelenga na wowo kadankada yale epesanga nzela naleka ale motete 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 kpa nzingalo. En tout cas, bana poto Moussa Masila te quoi. Donc wa masa na nga tu coacher. Merci papa, nasepeli. Ouais, merci. Nakomi na suka vraiment nayebi ke boza ebele bozwa temps vraiment ya kolanda Nyamakor avec Trésor Nzinga. Te Moussa Mazela na nazwa ye mpenza ye moko siècle esala bien toza toza napesi rapidement ba dédicace pourquoi pas na bana tout ya monde entier bazwa mpenza temps kolanda émission oyo et sans oublier Junior Maminga na kati ya Edmonton babi mikolo yo na yo Junior Maminga prêtre na kati ya Canada oyebi ke na découvrir masa na nga vraiment nabosani yo te dimi demetesi na kati ya Canada mais na découvrir ba oyo ya ngai ya kitambo ba Junior Maminga ba grand frère propre pourquoi pas Maître Waza suprême ya ba judoka nyonso na kati ya Bela Maître Waza bave na nga bana kitambo bango wana batikaka nga te nazalaka toujours fier na bino bozalaka fier na ngai et sans oublier ya Pierrot Ngombo El Picasso pourquoi pas Christian Image na sima caméra nabosani yo te mama na nga Francine Ngembe oza prêtre ba mama nyonso oleki tous les patrons ya ba site internet tout le tilobi oh boyango asa mokili te po akoka asa mokili te mais oh boyango akontinue akoboya kaka me moko tokokanga ye tokosalisa ma babelge baflama tokati ye monoko tokati ye matoi toyeba soki akoloba na nini mpo soki akosuka na nini atoyebisi ngai nakata na okata te. Wapi bolingo Francine Ngembe wapi bolingo Francine Ngembe. congodialogue.com Ifalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com.